Joyeux anniversaire à toi, ma fille, Mefia. Et tout sangani, opibor de Souyou, épibor de Souyou. Ma fille, Mefia. Et Babi, ça va bouger. Donc voilà. Nous avons Aqua Splash, na occasion anniversaire, il y a Mefia. Bon, mon niveau bastar, basagade awa. Niveau bastar, il y a piscine, bon, de maté. Tout à l'heure, on a balancé déjà vidéo. Merci à Baboni, il y a Naomi Barcelone TV. Et tout quitter l'équipe mobile Naomi Barcelone pour nous souhaiter. Et pour nous s'appeler ça, ma fille, Mefia, moi, on a biso. Donc voilà. Donc, binomo sikobota la niveau marambe le kao. Bota niveau ba fi ba sokola na mai niveau bana ba sepela. Non. Joyeux anniversaire Mefia, longue vie à toi. Mefia, na Francis à Messi. Voilà, ça Messi. Joyeux anniversaire Mefia, de Maman Dorzo. Oui, ça nommé Dorzo. Mon amour, on t'aime bébé, voilà. Kola Nangolo Nzambe, aux amoisi parce que au botama na Mars. Moi na nyo sa botama na Mars, az amoisi. Voilà. Tolingaka mingi, Nzamba bombela biso yo, okola Nangolo na epe na faveur na e, na bola mo Nzambe. Amen. Illustar. Joyeux anniversaire à notre bébé Mefia. Donc voilà, tout ça de Sangani. On a moins de bisous qui ont séparé ça et quand des alaka. En tout cas, que Dieu te bénisse encore, ma fille chérie. Zamba Batela, puis encore une toujours les bossos. Donc il y a Batela, maman là au Cardozo. Donc voilà, on est là quoi, c'est la famille. C'est la famille. Joyeux anniversaire à toi, bébé Mefia, la fille de maman Cardozo. Balobi to Sangani awa biso ba maman na yo. Te souhaiter yo ba meilleur du monde, tous les bonheurs du monde. Balobi ndoki mon côté satan mon côté à mon bébé Mefia parce que un nom de plus ça c'est fait hein? Je te souhaite que tous les bonheurs, mais c'est de mon cœur, je t'aime énormément. Profite très bien dès ton jour. Maman Barcelone t'aime comme ça. Bébé de moi, ma fille chérie. Ah ouais, bon anniversaire. Le wonderful Ebimete. I wish you a wonderful birthday. Shit na ye. Wotaka bobo baela ye. Wonderful le birthday. I wish you a wonderful birthday to you, bébé Cardo, bébé Mefia. Au nom de plus ça c'est fait. Mefia, j'aime beaucoup ta personnalité. Sur ce, je viens te souhaiter joyeux anniversaire à toi. Demeure béni, que la grâce divine soit ton partage. Hein. Happy birthday to you, bébé Mefia. Je t'aime beaucoup et de gros bisous à toi.
na bitumba ya bandoki nde tosuka wapie. Mama bondi mwana mama kufi, mwana bandi kokola na mopepe ya Nzambe o, mwana komi ministre na ngolu na Nzambe o, otala bolingo na Nzambe leki monene, otala bolamu na Nzambe leki ebele. Mama bondi mwana mama kufi, mwana bandi kokola na mopepe ya Nzambe o, mwana komi ministre na ngolu na Nzambe, otala bolingo na Nzambe leki monene o, otala bolamu na Nzambe leki ebele. Yemba bolingo boboto na Nzambe o, boboto na Nzambe pesinga posa na lela, awa na Nzambe pesinga posa na lela, molimo akamwisi na ye pesinga posa na lela, molimo Yesu molimo Yesu asinga batonga mpona ngaleli mama babasite baseka bachola ekoki na Nzambe pesinga posa na mama Nzambe awa yo Nzambe pesinga posa na mokonzi akamwisi na ye pesinga posa na otala bolamu na Nzambe pesinga posa na mukuna bundeli oe ofinga kochola ofinga kotonga abakuna nzela otala bolamu na Nzambe manganga minene babongola emae manganga minene bakomi babasolamu na Nzambe kotala bolingo na Nzambe amana zalo kolomba anda kana ye bolingo ateze umela kela lokola bakuke ekokokisama. Haleluya. Mololo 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 mololo
besika kosana lela awana nzambe besika kosana lela baye besika kosana lela okala bolamu na nzambe besika kosana
obotola nzambe pesinga posa na lela awana nzambe pesinga posa na lela molimo akamwisile na ye pesinga posa na lela molimo yesu molimo yesu asinga batonga mpona ngaleli mama basike baseka bacola ekotola nzambe pesinga posa na mama nzambe awano nzambe pesinga posa na lela mokonzi akamwisile na ye pesinga posa na lela
kotonga abakunda nzela okala bolamu na nzambe ekoki kokola te na bia moto angama na nzambe okolonga andanga na ye ekoki kokola te andese umela zela lokola bakuke ekokokisama aleluya car la gloire vient de ce qu'on entend, mais ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. La puissance de Dieu demeure toujours dans la vie. Et c'est là